Papa, je ne sais pas si je suis un machette, mais je suis un machette. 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 Je suis un Moko achango na sima, moko achango ya mupanjao. Doba yo kangi a pleine action. A pleine action, a pleine action. Ako sala, miseke, soko tali vama oko wakutu kote le makutute. Me, tine to kitaki wana, to sali ba intervention nyo sotu, ne to tche maboko, to ye na ye. Na banzi ke, mrenge asa wana kende kosa ne bilanga. Po prison ako bimba bimba, aki ne bilanga. Bon, papa journaliste, Tolembi. Boutoumo, il te zola la tende, bolobaïka, qui est moutoumabe, il faut que tu ailles ma boc. Bisson à Massina, toi, Kuna, tu l'as la caissou, thé. Bande opération, banda qui te zoka en sabale, qui va zoto, ça, ok, balek, comme on l'a ta propre. Oye, bah, sou, Kuluna, thé. Nde bande quoi, bassi. Mboule bete katani to mona bazwa kolela o bakati mwana biso musabi to file to kanga gagne kotuna na biso ba jan biso nde ba jan to bima mabe mais to che maboko po akila droit sala musala na ye donc ba poto to zo mona wa kati na lichet to be gilet to zo mona wana pe no zo mona na za lichet za lichet malgré tout bango ba wanga na ka awanga na ndenge tu eh plenaire ye nde omoni ba charger. Donc il y a Wangana qui l'a pas plein à commis à la Sili Maël. Maël est Silié, donc mon Aki la douane de Assam Salanaï. Pour moi, on a un caractère bien comme la Comboni. Bon, on peut tout quand qui est na Salaï Pena souvenir à été. À mon niveau, on va un système au coma va combo la bangon à ma boko. Au lendemain, le boko n'a pas trouvé par combo n'a pas. Mais hier, à cause d'un équirin, il nous a massé. Hier, à cause d'un équirin, mon local.
Donc c'est que tu vas coiffer les kiram moloka et zabango. Moloka et zabango. Basilité, tina, équilibre, obenga, États-Unis, américain. Nicolas, tu as autant de temps équipé, bango, comment on a bango, papa. Mais y'a zan équira moloka, y'a kati moana, américain, y'a quartier, américain. Bouna, bekiré, zaï, belé, barabi, banani, ba français, bangonde, ba toazo salam ki na bango, ba yo kanagate. Le pelé mbabo, le tabo le mbabo. Bisopé l'état, tu l'obis, tu kolembate, tant que papa n'a biso bien fait, n'a l'oba ki, ata bazo bima, tu kolembabango te, tu kochabango ka maboko. Ata bazo bimisa bango, tu kolembabango te. Tozu ne souvet to pemi mwanda munambule zo beta po ba yoki sango ya kanyama kasese. Kasese zo sa musala esilite tozo kongola bango kaka po ba pesa bango pe musala. Po bango bazo kansa ba yoko beta ba masula lukuta ke baninga la bango bakufi bakufite. Baninga la baba kesa ande musala. Bazo sala ande musala pe ba sepeli après 2 à 3 ans ba kobima pe bien saleré. Ndé tozo luka pe bango ba chikende ba sala musala wana ba tika musala mabe. Ndé tinga yo bagisi ni ko na bango. Lengi bana biso ba yoka biso mingi batambola sembo babanga nzambe ntango nyonso na nzela eglise nzela losambo nzamba koko pambola lo bibozo misala babi mingi eza bamama bino bakiboroma okokela mwana mwana no akati bwembe tikoy akati yakoyo mama ozwimbongo napaso okelandele lisusu papanga na kosala ngo te nzambe alimbisa nga bana na ngambi bali batekaka na mapa bazotambusa mapa bato mosusu bazoseka bango me posibilité eza te toteka olobi ekokosunga botanga baklasse bosilisi bopola bapara o basalaka bongo omini mpona bapara o basalaka bongo baza na bilakeli mabe bazobebisa vi ya bana elobi mwana wana soka bebi akobalokela kaka yo para akotika yo talobi nga lelo soki naza na pasi boye eza papa eza mama me soki olakisi nzela malamu lelo okangeli obeti okangeli opesi finition lobi ntango mwana azokola akomona valer akoyeba nga lelo soki naza boye eza bapara na nga basalaki nyonso mpona tika nzela mabe nalanga nzela malamu yango lelo naza na biro nazosala nazozwa mbongo nanga soki bana batika via bamashete batika via mashete batika vio eza malamu te bon bino mo bozomona azozwa bandeko lokola banyama na ye donc kata kozokisa donc oyo yalingo raisonne kosala yango boye totalisaka population fo bamonaka musala oyo biso tozosala boye toselo oyo azwa mi basala nini mais juste fait ça musala yango bata boye babata ovanisa bate tomonaka bango akei aye totalaka ye poya okoma lwa nzambe donc oyo likola nzambe moto azalaka te yani leta yango moto ozosunga bata boye bomonaka bango po kokende na ye population pe tikala na kimia po population ezolela likola mutu moko oyo bomona oyo ndeko mobali oyo vers ba 10h biso tovandai na poste tomoni ba maître bazoya na ye ba maître ya sécurité oyo ya bar ya Gino bavandaki vers ba 10h monsieur asengi service il faut lala ba maître va permettre et akota na kati alala na ntango akoti na kati alala ye amoni ba maître baza distrait akoti ake koyiba mwana ya maki ayibi mwana ya maki 45 000 alongwe koto azalaki achange place akosani kolala alingasa esu deuxième action lokwa kamera lokwa Gino aza na ba kamera kashe na ye partout ba kamera ezwaki ye nde ba maître baye bazwiye babandi kotuna ye mais c'est tomoni na video oyibi mbongo boye boye pesa ya wangani otenga na zumbongo te ozumbongo te ozumbongo te ba matine na likolo e pa gérant bake balakisi ye video. I'm going to go to the hospital.
Africa cool, et ben cool, ouais. Africa cool, et ben cool, le quoi cool ma topi, cool. Vous voulez le Congo? Pour que le Congo devienne cool, pour suivre les cool analyses, alors revenez et abonnez-vous massivement. Bobozana Moana, massivement. Africa cool. Africa cool, c'est la destination de prédilection pour une communication optimale. Longo Diana Bino. Merci beaucoup. La chaîne Nabiso Africa Cool. En tout cas, la chaîne est bien. Et puis, vous êtes très rapide. Ils sont très rapides. Ils achètent mon coup. Bah quoi ça a bien confiance. En tout cas, nous sommes en abattu. Oh, on a nos bases scrutées. Bazoa. Donc, ils ont vraiment été au balo bakaki. Buka lelo, lamba lelo, lia lelo. Donc, ils ont kitoko. Na sepeli na bino. Na singi na batunyonso. Bo souscrire. Ebele, ebele, ebele. Beaucoup à la déçuter.